va comme on en avait. Ah. Mwende bambou, mwende bambou, yeye. Mama abina ali kumba kisaka. Mama oyo aeko cha lumière na komini ya Barumbu pe na district ya Lukunga Mobimba. Hey, devoir civique oblige, lobby ba papa ba maman ya komini ya Barumbu ya district ya Lukunga ba représentant komino ba yaki balobaki non lokola mama Amina ali kumba kisaka mwinda ya komini ya Barumbu pe ya district ya Lukunga asali kokende ko sanrole te tokotika ete inde bake ko accompagner ye mama Amina ali kumba kisaka azui carte de lecteur na ye mwinda ya Lukunga lobibuye oh balobi ya mbala oyo ezali likambo ya bala mabele ezali likambo ya bala mabele po mama Amina ali kumba kisaka azali mwinda ya komini ya Barumbu alobi na o etali mapona ma 2023 system kaka otali photo otali bulletin de vote ya mbala tolingi changement. Ah, mama Amina ali kumba kisaka mwinda ya komini ya Barumbu pourquoi pas ya Lukunga.